Nzambe ya pambola biso nyonso na kati na mokolo. Bible eza koloba ete ye azali maître ya temps pe ya circonstance. Ye nde apermettre lisusu ete ngai na yo papa na ngai mama na ngai ndeko na ngai ya kozala na pema lisusu na kati na ntongo na lelo. Bible biso ezali koloba ete bisika mibale misato basangani ye azali na kati na bango. Na kati na ngonga oyo bisika yo zali meme ndeko zali kolanda ngai na Facebook. Nzambe oyo asali ngai na yo ngolo oyo ete apermettre ete tokosana lisusu mpe na ye na kati na ntongo na lelo. Ezalaki na makasi na yo te kasi ezali po te bobele ye nde Nzambe nde moto alingaki. Yango na kati na ngonga oyo moko na moko lisusu akende kozongisa makanisi na ye liboso na Nzambe. Akende kosala rétrospective ya vie na ye tout au long de la semaine. Akende kokanisa bolamu na Nzambe oyo asaleli ye tout au long de la semaine. Nzambe oyo abombi ye, Nzambe oyo abombi libota na ye, Nzambe oyo aprotéger oyo abondeli ye bitumbani oyo akokaki komona te. Moko na moko akende kopesa Nzambe wana lokumu na ntongo na lelo. Akende koloba ete papa yo ozali malamu. Akende kopesa ye bakombo nyonso ya lokumu na kati na ntongo na lelo. Ndeko na ngai akende kopesa Nzambe bakombo na lokumu. Nzambe oyo asali ngai na yo ngolo, asali ngai na yo grâce lisusu faveur ya kozala sélectionné parmi les vivants na kati na ntongo na lelo. Nini oyo mérité po te ozala na pema ezalaki na makasi na yo te. Tokende kopesa Nzambe wana bakombo na lokumu na kombo na Yesu Masiya tobondeli bongo. Nzambe papa tozali kopambola yo kati na ntongo na lelo. Yesu Masiya tozali konetola kilo Nzambe na yo. Tozali kozongisa lokumu epai na yo na ntongo na lelo. Papa yo bongi na kembo, yo bongi na louange, yo bongi na masanjoli. Yo nde obengami El Shaddai, obengami El Adonai la man caché. Le prince de paix c'est toi Seigneur. Papa tozali kopambola lisusu kombo na yo na ntongo na lelo. Toza konetola yo po tozali Nzambe malamu. Nani oyo abombaka lokola yo Yesu? Nani oyo abatelaka lokola yo Nzambe alola? Tomoni te papa. Soki tozala kopema, soki tozali kopema, soki tozali kovivre, ezali po te bobele yo ozali Nzambe osali biso ngolu. Na yango tozali kopambola yo na ntongo na lelo. Tozali kopesa yo bakombo na lokumu. Ndeko nanga pesa Nzambe wana bakombo na lokumu. Koloba ete papa yo ozali malamu. Kende konetola ye. Na ndenge azali kobatela yo, na ndenge azali koprotéger yo, na ndenge azali kobundela yo bitumba ozali komona te, na ndenge azali même kobomba ozali libota na yo. Pesa bakombo, pesa Nzambe wana bakombo na lokumu. Nzambe tozali kopambola yo, toza konetola kibo Nzambe na yo. Nani oyo asalaka lokola yo Yesu? Nani oyo abatelaka lokola yo? Kombo na yo ekumbama, kombo na yo netolama, kombo na yo sanjolama, kombo na yo pambolama, kombo na yo Yesu ozwa lokumu kati na ntongo na lelo. Yesu Masiya, soki natali bomoi na ngai, ezali bobele sujet ya konetola yo, Nzambe na lola, ebele bazali na kati na ngonga oyo te, nini nasali poti nazala na bomoi, nini na merite poti nazala na pema, ezali bobele ngolu na yo, ezali bobele faveur na yo, ezali bobele bonté na yo Nzambe na lola, ezali bobele bolamu na yo, yo ozali kobomba ngai, oza kobomba libota na ngai, kumbama na yo, netolama na yo Yesu, sanjolama na yo, bambolama na yo Nzambe na lola, nazali kokumba mutuka, nazali komata na mutuka esalami na batu, kasi yo ozali kobomba ngai, ozali kolongola ngai na badanger, ozali koprotéger ngai na baaccident, nazali kopambola yo na ntongo na lelo, nazali konetola yo, nazali kosanjola yo, nazali koleve kibo Nzambe na yo, po ete papa yo ozali Nzambe malamu, kumbama na yo, netolama na yo Nzambe lola, sanjolama na yo Yesu, pambolama kati na ntongo na lelo. La Bible nous dit, le ciel est ton trône, la terre est ton marchepied, mon Dieu le roi, qui est comparable à toi? Komonite oya kokani na yo, netolama na ntongo na lelo, sanjolama na yo, kumbama na yo, po ete ozali bobele Nzambe malamu, na kombo na Yesu Masiya, au nom de Jésus-Christ. Na kati na moto tokende kotika moma oyo na kati na maboko na Nzambe. Tokende kotika moma oyo lisusu na kati na maboko na Nzambe. Tokende koloba ete Nzambe aleka na komimonisa na ntongo na lelo. Tokende kosenga ete présence na Nzambe lisusu na kati na ntongo na lelo. Tokende kosenga ete Nzambe aleka na komimonisa. Loba ete Nzambe ne na koti na kati na sika ona zonga ndenge na koti te. Nazala bosenga ete Nzambe oyo lobela ngai. Nzambe salela ngai oyo konekela ngai na kati na ntongo na lelo. Tango liloba na yo kobima, ezali liloba yo kobima pamba te,
kasi nazala bosenga ete nzambe alekana kolobela nzambe alekana kolobela so na kati na tongo na lelo kende kosenga ete nzambe alekana komimonisa na vi na yo na kati na tongo na lelo tobondi libongo na kombo na Yesu Masiya. Yesu Masiya nkolo papa tozali kotika moma oka na kati na loboko na yo papa tozala bosenga ete lobela moko na biso ndenge tokoti na kati na osika tika ete nzambe na lola tozonga ndenge tokoti te tozala bosenga ete liloba na yo papa elekana kotushe moko na biso liloba na yo nzamba lola elekana kokreye ba miracle liloba na yo Yesu elekana kokreye ba guérison na kati na vi na biso. Alléluia nkolo papa tozala kotika moma okati na loboko na yo présence na yo Père éternel elekana kozala totiki nyonso tokosala kati ya osika na loboko na yo nzambe na lola molimo na yo nkolo ekamba biso eza na moma ya prédication eza na moma oyo ya modération oyo nkolo toza kotika na loboko na yo toza na bosenga ete Père éternel loboko na yo nkolo etalisama emonisama na kati na tongo na lelo samba lola tosengi loboko na yo tosengi faveur na yo emonisama na bavi na biso na tongo na lelo loboko na yo na mbuyam loboko na yo na kembo loboko na yo na gloire Yesu Masiya emonisama na kati na bavi na biso. Alléluia Père éternel na kombo na Yesu Masiya. Moko na moko akende ko mikitisa liboso na nzambe wana akende kosala rétrospective même ya semaine tout au long de la semaine peut-être osala keloko moko songolo pakalisi epesaki nzambe wana te kende kosenga mawana nzambe na kati na vi na yo senga mawana nzambe na kati na libota na yo même na kati na ndako na yo na bana na yo même na kati na mobali na yo kende kosenga ete mawana nzambe kitela yo lobete nzambe naza digne te opusa na liboso na yo senga mawana nzambe na kati na vi na yo na libota na yo Bible zako lobete ata masumu na bino zali moindo lokola ya ngola na kokomisa yango blanc lokola neige tosenga mawana nzambe na bavi na biso tosenga mawana nzambe na mabota na biso tokele kosenga ete mawana nzambe meme na mboka na biso Kongo nzamba yoka mawa meme na kati na mboko ya Amerika nzamba yoka mawa na kati na zile Europe nzamba yoka mawa tosenga mawana nzambe meme na kati na etonga na biso tozali tokele kosenga ete nzamba yokela biso mawa na kombo na Yesu Masiya tobondi mbongo. Yesu Masiya nkolo papa tozali ko pleurer bobele mawa na yo nkolo na kati na bavi na biso Yesu Masiya nkolo papa tozali mete ya kupusa na pene na yo lisusu na kati na tongo na lelo tozali basumu nkolo na ngai papa tozali ko pleurer mawa na yo nzambe na lola ekita na bavi na biso ekita na kati na mabota na biso ekita na kati na etonga na biso ekita na kati na mboko na meri tozali ko pleurer mawa na yo nzambe na lola kikisa mawa na yo Yesu Masiya papa tosengi lobele mawa na yo kita nzambe na lola na kati na tongo na biso na kati na tongo na lelo tosengi lobele mawa na yo ekita na bavi na biso ekita na bandako na biso ekita na biso Yesu yokela biso mawa papa yokela biso mawa kotala madena biso te kotala bibunga na biso te toplore mawa na yo nkolo na kati na mboka Kongo mawa na yo nkolo na kati na Europe tosengi mawa na yo nazi tosengi mawa na yo nkolo ekita na biso. Alléluia nkolo yokela biso mawa yokela biso mawa nzamba lola yokela biso mawa ndeko na ngoza na ngame na kati na réseaux sociaux senga mawa na nzambe ekita na vi na yo ekita na ndako na yo ekita na libota na yo Yesu Masiya tosengi lobele mawa na yo toplore faveur na yo toplore bonté na yo toplore bolamu na yo nzamba lola yokela biso mawa kati na tongo na yo na kombo na Yesu nayebi te eloko nini lisusu epusi yo na kati na tongo na lelo na ndako na nzambe. Bible eza koloba ete venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Nayebi te likambo nini eza kotungisa yo na kati na tongo na lelo nzambe oyo apermettre ete okuta na kati na osika mpe nzambe oyo apermettre ete ndeko na ngai meme esika ozali na lelo na biso na réseaux sociaux senga ete nzambe na lelo aleka na komimonisa na kati na vi na yo kende kosenga ete loboko na nzambe esalela yo ya kokamwa kende kosenga ete loboko na nzambe mimonisa nayebi te likambo ezali kotungisa yo na tongo na lelo nzambe oyo apermettre ete opusana lisu na kati na ndako na tongo na lelo ye oyo ayebi kosenga na yo koleka meme ngai ye oyo ayebi posa ya motema na yo ayebi posa ya libota na yo ndeko na ngai kende kosenga ete nzambe aleka na komimonisa
lobete nzambe alekana kosala na kati na tongo na lelo loboko na nzambe limonisa na vi na yo na kati na libota na yo na kati na ndako na yo nzambe asembo na loboko na ye na kati na tongo na lelo na kombo na Yesu Masiya tobonde libongo papa tozali kobelela loboko loboko na yo loboko na yo nzambe lelo na kati na tongo na lelo elonisama na kati na bavi na biso Yesu Masiya papa tozali kobelela yo na tongo na lelo loboko na yo na mbula loboko na yo na kembo loboko na yo na gloire éternelle etalisama na bavi na biso na kati na mabota na biso papa tozali kobelela loboko na yo esengi loboko na yo nzambe lelo ndenge anabelela yo na kati na temple ndenge partima belela yo nzambe lelo eza kosenga loboko na yo na kembo loboko na yo na mbula loboko na yo na gloire etalisama kati na tongo na lelo papa mimonisa na yo na kati na bavi na biso na kati na mabota na biso kosengi loboko na yo sambe na lola kitisa loboko na yo kitisa loboko na yo kitisa loboko na yo kitisa loboko na yo na kati na bavi na biso na kati na mabota na biso na tongo na lelo kosengi loboko na yo etalisama aleluya nkolo mimonisa na yo papa na kati na bavi na biso na kati na mabota na biso na kombo na Yesu Bible ezali koloba ete que toutes genoux fléchissent et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Na kati na ngongo na kosenga peut-être papa na ngai mama na ngai bolimbisi moke bisika ozali tozali kokende kosa autorité ya kotelema ya kobebisa misala nyonso ya monguna oyo nyonso peut-être monisa te nakoki kobomisa même na vie na yo même na kati na libota na yo peut-être ozali na kati na mboka oyo ozali peut-être korouler na kati na mutuka ozali kotambola ozali kosala mosala moyebi ete nini oyo monguna azali kokana oyebi ete nini oyo monguna azali koprépare même mpo na vie na yo même mpo na libota na yo mpo na ndako na yo peut-être biso bana nzambe tozali kolala mais monguna azali kolala te Bible ezali koloba ete le diable rôde tout autour cherchant à qui il dévorera na kati na ngongo tozali kokende kotelemela nyonso ezali ya monguna nyonso monguna azali kokana kobongisa na kati na bavi na biso na kati na bandako na biso même na kati ya misala na biso même na mituka totambwisaka tokende kosenga ete moto na nzambe ekita ebebisa projet nyonso ya monguna projet nyonso ya enemi oyo bazali kokana kobongisa na kombo na Yesu Masiya tobondeli bongo oyo par le nom puissant de Jésus-Christ sombe na lelo na kati na bongo na lelo tozali kotelemela tozali kobongana tozali kochasse projet nyonso ya monguna projet nyonso ya enemi oyo bazali kokana oyo bazali kobongisa na kati na mabota na biso na kati na bavi na biso tobeleli moto na nzambe tobeleli moto na nzambe tobeleli moto na nzambe etumba moto na nzambe na tongo na lelo esikisa epanza ekwesa projet nyonso ya monguna projet nyonso ya enemi oyo bazokana bazobongisa mpo na vi na ngai mpo na libota na ngai zambe na lola nabeleli moto na nzambe na tongo na lelo ekita isika nyonso na kotambola isika nyonso na kokota moto na nzambe ebebisa nyonso ya monguna nyonso ya enemi bazokana bazobongisa mpo na vi na ngai ndeko na ngai isika ozali okanga monoko na yo te elela moto na nzambe etumba misala nyonso ya molili misala nyonso ekoneke na libota na yo na kati na vi na yo na kati na ndako na yo nyonso bazobongisa bazokana mpona konika te kodestabilize vi na yo via mbota na yo via ndako na yo elela moto na nzambe etumba yango na tongo na lelo moto na nzambe epanza nyonso bazobongisa nyonso bazokana mpona vi na ngai mpona libota na ngai ebeleli moto na nzambe na tongo na lelo esikisa yango misala ya mokuna misala ya enemi misala nyonso ya molili etumbama na kombo na Yesu Masiya au nom puissant de Jésus-Christ ya solo papa na ngai mama na ngai na kati na bobonzi bisika ozali belela moto na nzambe etumba nyonso ya accident peut-être oyo bazokana oyo bazobongisa mpo na vi na yo moto na nzambe esikisa nyonso ya accident na tongo na lelo na kombo na Yesu Masiya tobonge bongo oyo par le nom puissant de Jésus yango tobeleli moto na nzambe etumba tout accident oyo bazokana oyo bazobongisa mpo na vi na ngai mpo na libota na ngai moto na nzambe
Nzambe etumba yango na tongo na lelo asira nyonso ezali komuta na monde molili na monde terrible etumba na kongo na Yesu moto na Nzambe etumba esprit nyonso l'accident na libota na ngai na bomo na ngai na zotumba yango na tongo na lelo moto na Nzambe ekota ezikisa nyonso ya accident bazokanda bazobongisa pona vida ngai na kongo na Yesu masana tongo libongo au nom puissant de Jésus-Christ. Oui, ya soeur tu papa na ngai mama na ngai tokeli kosengete moto na Nzambe ezikisa toutes sortes de bantele bako placer même na kati na ndako na yo na kati na mutuka na yo bisika le soko tambola bazali ko placer bantele pona ko ngati ko contrôler même vie na bisika ozali même na kati na mboka on bazali ko lebete oui ya solo ozali na kati na Amérique mais kasi ba tsheba ba bantele na bango ba placer bisika le soko tambola bantele na boto bazali ko lebete to za ko contrôler yo sengete moto na Nzambe kita ezikisa bantele nyoso ya monde molili na kati na ndako na yo bisika le soko tambola même la kati na mosala na yo moto na Nzambe kita etumba anteni nyonso ya molili oyo bapesi ko placer na kombo na Yesu tobonde libongo au nom puissant de Jésus-Christ Nzambe na bona nazali kobela moto na yo ezikisa ebebisa anteni nyonso ya molili basili ko placer na kati na ndako na mutuka na nga na kati na bisika nyonso kotambola moto na Nzambe etumba yango na tongo na lelo kobela moto na Nzambe moto na Nzambe ezikisa anteni nyonso ya molili anteni nyonso ya monde molili etumba yango na tongo na lelo na beli moto na Nzambe etumba yango anteni nyonso basili ko placer na ndako na nga na mutuka na nga bisika nyonso kotambola moto na Nzambe etumba ebebisa anteni nyonso ya molili na tongo na Yesu Masia nazali kotumba yango pe nazali kotumba yango ezika na tongo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus-Christ. Oui, ya solo ndeko na ngai papa na ngai mama na kati na ngoyo tokomena moma otolika liloba na Nzambe tokele kosenga te Nzambe aleka na kolomela bisusu moko na moko na biso na tongo na lelo Bible za kolomela atineleki bango liloba na bango liloba na epe liloba na ebikisaki bango tokele kosenga te Nzambe alobela moko na moko na biso na tongo na lelo Nzambe alobela yo mama na ngai papa na ngai même yo ndeko nango zali kolanda même na nzela ya réseaux sociaux kende kosenga te Nzambe alobela yo na kati na tongo na lelo na kombo na Yesu Masia tobonde libongo o pardon Père éternel na kati na momo Nzambe aloda tozana kosenga te lobela moko na biso loboko na yo Yesu Masia etabisama loboko na yo Nzambe aloleka na komimonisama loboko na yo Père éternel alléluia tosengi loboko na yo na mbuya tosengi loboko na yo na kembo tosengi loboko na yo na gloire etalisama na kati na bavila biso Yesu Masia nkolo ndenge tokoti na kati na osika papa tozonga ndenge toyete tozana bosengete éternel lobela moko na biso lobela moko na biso lobela moko na biso na kati na ngonga oyo na kati na moma oyo loboko na yo Yesu etalisama loboko na yo Nzambe lola emonisama na kati na bavila biso loboko na yo Nzambe lola tosengi loboko na yo na kembo loboko na yo na gloire na bavila biso Yesu na bavila biso Yesu emonisama na tongo na lelo emonisama papa tozali ko implorer loboko na yo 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 Yesu Masia nkolo ya salela biso oyekolekela biso salela biso Nzambe lola oyekolekela biso na tongo na lelo limonisa na yo papa limonisa na yo Yesu soki yo saleli biso te soki yo limonisi te papa na kati na tongo na lelo nani musoko sala na biso ya bikamwa nani musoko limonisa na kati na bavina na biso papa tosengi loboko na yo na kati na tongo na lelo Yesu Masia nkolo papa lobela biso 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 na tongo na lelo lobela moko na biso tosengi loboko na yo tosengi loboko na yo tosengi loboko na yo na nguya loboko na yo na kembo loboko na yo na gloire na tongo na lelo etalisama na bavina na biso na mabota na biso papa lobela moko na biso na kombo na Yesu Masia. Oui, ya solo papa na ngai mama na ngai na tango tozali kobenga papa na biso José apusa na pona kotea biso ba na Nzambe na tongo na lelo to bekeli Yesu Masia maboko makasi bekela Yesu maboko makasi na kombo na Yesu Masia.
Kolo Nzambe na nguya to tiki momao na sala boko na yo kamba biso e bandeli pesuka onction na yo ekita likolo ya moko pe mosusu abima na solution kati na oisika ekutamaki kati na vi na ye te na nsima ya lite ya oyo ekutama kati na ye eloko ya motuya na bengani bafleche nyonso ya retour bitumba ya satana ekolanda bana na ye ekolanda ndako na ye ekolanda sante na ye ekolanda meme nyonso oyo aza nango koma projet na mboka oyo ezala mosika na ye na kombo na Yesu amen. Betela yawe maboko makasi, betela nkolo maboko makasi tofandi na se bazo sunga biso na Bible thème na biso tozalaki nango ezalaki la délivrance des esprits de mort. Je pense que ça yango tozo krotirango lelo tozo le kape katina thème mosusu thème oyo tozo kota lelo ezali le discernement des esprits diaboliques. Ebele ya batu batambolaka na mokili bayibaka ko discerner te oyo eza mabe to oyo eza malamu. Pour te avancer bien tozotelema likolo bazotangela biso Bible. 1 Chronique chapitre 21 verset 9 jusqu'à 16. 1 Chronique 21 verset. Soko za na bikite senga bapeso bik na sima tosalisa ki ba bik na biso na kombo ya SK. Eza pe moko na evangelisation moso akoza la lokaka seka eza wapi amona kate. D'ici là ba masque na biso pe ya SK ezobim eza gratuite. Amen. Amen. Alléluia. Ya masque ezobima tokoka peka batuka gratuite. Soki nzamba zo sala la biso il faut pe biso to sala pe makambo soso sans kosenga mbongo. Amen amen. Na mwani mama Hélène, mama soko za na bi kombo ya sekate bwakango. Il faut oser le sang de Jésus. 1 Chronique chapitre 21 verset 9 jusqu'à 16. 1 Chronique. Au cause de la même atabana après prière, les ababik et belé tout salisaki. 1 Chronique chapitre 21 le verset 9 jusqu'à 16, je le nom puissant de Jésus. Amen. Amen. L'Éternel adressant ainsi la parole à Gad, le voyant de David. Zambé ayebisi à Gad, atalaki le kola messager et à David. Va dire à David ainsi par l'Éternel. Je te propose 3 flots. Nazo propose au David 3 flots. Tout le bakendo nazo propose 3 souffrances. Na kati na 3 souffrances wana opo na moko kati na weta li 3. Tofandi na se bazo continuer lecture. Choisissant un et je t'en frappe. David opo na moko kati na moko yo kopona na ko frapper yo na moko wana. Galad alla vers David et lui dit ainsi par l'Éternel. Galad a pas David, a yebisi David boy. Yoka message zamba pesi yo. À cette ou ces 3 années de famine. Tala message zamba pesi aliboso zake. Pona ou soit 3 années. Mbula misatu yanzala kati na mboka. Ou 3 mois pendant lesquels tu seras détruit. Ou bien 3 mois oyo kozala. Okutami na maboko ya banguna na yo. Ba détruire ou soit babomi yo. Et atteint par le pays de tes ennemis. Ou soit 3 jours. Non, non, oui, continue. L'Oba, il y a 3 jours. Ou 3 jours pendant lesquels le pays de l'Éternel et la paix seront. Ou soit 3 jours. Oh non. Et peine à Zambé et Kozala Likolo na yonani ni papa.
Et l'ange de l'Éternel portera la destruction. Ou soit ange na Nzambe akutami na ndako na yo, na vie na yo, a détruire yo. Dans tous les territoires d'Israël. Na kati na territoire ya mboka ya Israël. Vois maintenant ce que je dois répondre à celui qui m'envoie. Tala sikoyo, oyo yo koyebisa ngai, nde oyo ngai na kokende koyebisa, na mutu oyo atindaki ngai epa na yo David. 13. David répondit à Gad. David ayebisa Gad. Je suis dans une grande angoisse. Nakutami kati na passe. Nakutami kati na passe, pe kati na souci. Problème naza nango nakutami na kimia te kati nanga. Bien aimé oyebi ke tangu Nzambe akomaka na ko poursuivre mutu. Mutu akomaka na esprit ya kobanga. Pe tangu Satan akomaka na niveau ya ko poursuivre mutu. Mutu akomaka pe na kobanga. Ezande na yo moko okoyeba na ko discerner. Pona koyeba ke ya Nzambe eza wapi. Ya Nzambe eyaka na ndoto. Nzambe alobelaka mutu na se ya ndoto. Yake tala lobi danger moko eza liboso na yo. Tala na fete yo kokende lobi danger eza liboso na fete wana. Tala oyo bazolinga basala na ndaku na yo. Bazokana babwaka kufa, bazokana babwaka maladi. Tangu Nzambe azopesa message wana, eza pote o discerner. Yake église yo kotaka, eza ya Nzambe to eza ya Nzambe te. Yake muto yo solaka na ye, aza ya Nzambe to aza ya Nzambe te. David comme azalaki ya Nzambe a discerné trois choses on va proposer qui est. Trois fléaux on va proposer qui est. David tanga fanda sali constat à l'obino na koko dimate il faut na réfléchir. Moi na Nzambe a réfléchira avant répondre monte. Même na téléphone monte à cause de la bengio. Allô a bengi soit pas ça la jet de trappe ya koyeba oyo zakati na motema na yo. Abenge pointe ayeba capacité no ezanini. Soko za souple te obandi ko livrer nyonso ya ndako na yo. Soko za souple te obandi ko livrer même ba projet na yo. Projet ya mwana ya mutu, projet ya mwana Nzambe, mutu nyonso akoyeba yango te. Tanga Bible papa. Oh, que je tombe entre les mains de l'Éternel, car ses compassions sont immenses. Malamu ngai David, nakoya na maboko na Nzambe, puisque ceux qui nakoya na maboko na Nzambe, Nzamba za mesure ya kolimbisa ngai. Mais que je ne tombe pas entre les mains des hommes. Puisque ceux qui nakoya na maboko ya batu ya mitema ya yauli, batu wana bako riske pete baboma ngai. Mais ceux qui nga na sali mabe, ya ke nakoya na maboko na Nzambe, Nzamba kolimbisa ngai. Tika Nzamba limbisa mutu moko na tongo ya lelo. Na lobi tika Nzamba limbisa mutu moko na tongo ya lelo. Oye bandaki kolando lokola péché ya bapara na yo Nzamba salete yo obongola yango ekoma bomo iliboso na yo. Puisque à cause ya mutu moko kotelema na famille ou bien à cause ya mutu moko kotelema kati na église oyo akoki ko sauver milimu ya bato nyonso. Amen. Loba mena bien. Bible ezoloba ke oyo atimeli kolo Yesu akosala nini? Akobikisama ye na libota ne mobimba. Tiketo yo po bikisama na libota ne mobimba. Tiketo yo po bikisama na libota ne mobimba. Tango Jacob atelemi liboso ya bana ya Jacob na bana liboso ya bana ya Joseph pete abenir bango abimisa ki maloba ya bomoy Joseph ozalaki lokola papa Joseph non Jacob ozalaki lokola papa Jacob ozalaki lokola koko tango azocha maboko likolo ya bana oyo azoloba ke na kombo ya Nzambe ya Abraham abandite ke na kombo ya Nzambe ya Isaac alobi na kombo ya Nzambe ya Abraham comme père. Même yo pe na ndako na yo makambo koki ko se limiter omoni que rien ne marche pas tombola kama boko likolo na kombo ya Nzambe ya José. Nzambe wana kotelema na ngambo na yo. Amen. Puisque José aza instrument, José aza gérant, patron na biso nyonso aza wapi? Aza na lolo. Le réparateur de brèches. Nazana posa ki apanguso piso na tombo ya lolo. Asala yongo lu otambola oleka bisika batusu balekite. Nazana posa Nzamba tambola na États-Unis okoma lokola fusée. Puisque fusée tango ematake kedaka na vitesse. Vino pe eleka fusée. Nzamba za mesure ya kobongisa mutu dans un mois. Nzamba za mesure ya kokutanisona na mutu moko oyo ayebi secret ya mboka oyo. Vino pe échanger. Amen. Webi nakuta na mundele moko boye alobi bino bokufa kaka ba 10h ba 8h na musala. Webi pourquoi biso to sala ka ba 10h ba 8h te. To sala ka na madusu to zwa ka ba mbongo.
ake kotalisa ngai je moko yake soki na betelo lisolo ya je wana okobanda kolandanga na nsima. Alléluia. Alléluia. Bakozala bachekaka ngo soit vendredi soit mercredi. Donc komona mutu mususu asalaka te. Afandika na ndako moni akoti Walmart tala biloko na chariot. Mbongo aliaka ezaya oyo asalaki. Ba vire na compte na ye. Na kobetelo lisolo jo mususu. Papa tanga biloko. Alléluia. Alléluia. Zamba za malamu bandeko. Zamba za malamu. Nazana posa ke zambe oya pesinga kime nako wanga na ngote. Zamba pesinga kime. Amen amen. Soki zamba bandiko salo na lizak. Avant qu'il comme na musapi, il faut tato la monnaie na ye. Il faut tato la grandeur en zambe. Il faut tato la monnaie en zambe. Amen amen. Zamba za monnaie. Soki zamba ko sale langai nazo échouete yo poko échouete. Amen. Nazo biso po na tina avantage te mais naza sûr que zambe asaba ndiko pambola ngai. Même ata milieu eza na compte te mais ozongi ndako melima ya pio olie fufu na pilipili. Okomisi zambe. Tant biloko papa, tant biloko. 14. L'Éternel envoya la peste en Israël. Zambe atindi peste, maladie ya peste na kati na Israël. Atinde kiango pona nini? David a soumuki. Peut-être David a salaki nini? A soumuki. Ozokende te na 19. Et il tomba 70 000 hommes d'Israël. 70 000 hommes. Bakwa ikati na boka Israël. Dieu envoya un ange en Jérusalem. Zamba kotinda ange na yena kati na Jérusalem. Atinda ki ange pona nini? Ezalaki pona koboma te pona ko sauver milimu ya bato. Nazana posa ange na zamba te na vino a sauver yo. Amen. Bana na yo tango bazotikala na ndako. Envoûtement moko te tik ekote la bango ya ke moko amati na kiti afongoli région o esandi esalemi na ndako. Pas question. Envoûtement wana ezala musika na yo. Ya tozola lo bandi ko nimba moto peli na ndako ekomela yo te. Bible lobi boko yoka kufa na musika mena ndako na bine kokomela bino te. Esala mapekati na libota na yo. Mabe ekomela yo te. Dengo yoko fanda boy. Oyoko yoka zambe oyo abandana José Dineya. Oya wuta na José na village natal. Village Kinshasa États-Unis. Zambe na sala kama kambuana. Ezala mutamukili ndako sala makambuana te. Mema yondengo fandi awo. José yakina munduki na ndako te na shikoti. Otoke l'église, Zambe na lobeli yo. Zambe na lobeli yo. Alobi ke lelo ifona ke l'église. Zambe wana za mezira ko pambola yo. Amen. Zambe apambola ka mutu bien aimé na tangu na ye. Atikala ko ishwe na ka ya mutu moko te. Le samwe pola kate. Qui vous a dit que pote toi bonga il faut ko tanda kwa nganga? Jamais. Ou bien pote mutu bonga il faut bande ko landa batu na sima. Jamais. Ou bien pote mutambonga, il famille privée. Allez à Katate. Jamais. Zamba le babongote. Tangu Zamba Keli Adana F. Basumuki kati na jardin de bien. Zamba zo comme na niveau à Koloba na mwasi. Alobi yo sumuki. Mais chasse bien que yeba bien que. Okokumba zem na kopota na yo okoyoka pasi mais pasi wane kosani ekoboma yo te sous forme ya église otofandi nde mwasi na Yesu. Amen. Ah ozolo bamena bien te. Amen. Okoyoka pasi na église mais okosala nini okokufa te. Azoki te pa ya mobali okokraze okonyata nyoka na nini na mutu na ye. Sous forme ya ekoti ya nzupo balatisa ki na moto. Oh, waneza mystère caché. Tanga biloko papa, tanga biloko. Donc quand tu kokutama na vie na yo, rien ne marche pas. Eza ekoti na nzupe na moto. Oyo wapi ekoboma yo te. Mais okoyeba na kokutama kati na kufa kaka na we elobi ya we Zambe na bikambo. Puisque Zambe soka décider na vie ya moto te. Moto moko ta ko décider likolo na yo. Amen. Même atando kyo ya kutami na famille na yo azana lilobati ya kocha loboko likolo na yo bando ki baleki Zambe na biso na ngoya te batata mwasi baleki Zambe na biso na ngoya te banoko baleki Zambe na biso na ngoya te bande kono baleki Zambe na ngoya te. Tanga Bible papa. Et comme il a détruisé, l'Éternel regarda et se repentit de ses mal.
Et il dit à l'ange qui détruisait assez. Yoko Zambe, tangu David a l'obé que malamu Zamba frappé ngai. Zamba tindi mwange. Mwange azo comme na Israël. Abandi ko détruire. Mboka abandi ko détruire. Biloko ya David. Zamba zo se repentir. Tika Zamba se repentir na vie na yo. Na lobi Zamba se repentir na vie na yo. Puisque akela yo mozui. Na le baguette de tambola koza mozui. Ce qui les ont zoté est à cause il y a manœuvre ya bandoki. Il y a manœuvre ya bandoki. Tu voyages un jour, tu as de Mbandaka Bepumba. Tu as boîte ya moteur, 2 jours likolo ya mai. Tu as de kosomba mbisi na village moko. Mais tu longo na village en tokoti masuwa tu as Kinshasa. Bato basala kanakati ya masuba bandi kosala ba manœuvre. O tokolongwa lobi, tokolongwa lelo, tokolongwa lobi, to beti 2 mois. Nakati na bisobe biloko nyonso tozalaki nango toli esili eza ndenge moko mpe na Nzambe na biso ntango tolongwaki mbala moko Kinshasa eza ndenge moko mpe na Nzambe Nzambe akozala kutami na vi na yo azosala manœuvre wana ezaka ke le jour yo kozwa kombo na esala nini ekumisama kombo na esala nini ekumisama puisque ye moko awute na humiliation akufa bulumbu na ngomba ya Golgotha akufa pona nini pote le jour yo kozwa kombo na esala nini ekumisama nazana poza na tongo ya lelo kombo na Nzambe ekumisama likolo ya bakombo nyonso ekumisama likolo ya bandoki ekumisama likolo ya banganga ekumisama likolo ya batata mwasi ekumisama likolo ya maladi ekumisama likolo ya pasi solution etalisama na vi na yo yende aza mopesi solution na vi ya mutu yende aza oyo aformaka vi ya mutu na pasi mpe na esengo kobangi eloko moko te kitamati ke no Nzambe aishwaka na vi ya mutu et puis nani ayebi so ke po ete Nzambe asalela mutu il faut tuna bato mosusu ya mokili Nzambe atunaka mutu te Nzambe atunaka mutu te nazala posa mutu nyonso na tongo ya lelo a réfléchir atala na parcours na ye atala na ndako na ye nini ezotambola te nini ezosimba te porte efungwami wapi eza Nzambe nde mutu alingi makambo wana elanda yo ubi eza Nzambe te tolongwa na bapolitike tolongwa na badistraction tolongwa na basistema ya Facebook tolongwa na bagroupe ya bato ya masolo ezanga tini mutu nyonso ayeba objectif na une église mutu nyonso ayeba objectif na ye kati na prière kati na koluka Nzambe bapoliticien bayeba objectif na bango ya escroquerie ya kopoma bato ya kodétruire bavi ya bato mais biso mpe na église toyeba mpe objectif na biso nsima na ngai kolanda Nzambe nakozwa nini nakozwa nini Abraham aboyaka Eliezer de Damas akoma héritier ya babie na ye apreferaki mbuma ya libumu na ye puisque Abraham azalaki na posa ya keno mbuma ya libumu na ye ebanda pe un jour keno azate en vie ebanda pe kosala mosala bisika ya suki mbuma ya libumu na esala nini ebanda nazala posa mbuma ya libumu na yo ebanda bisika yo kosuka amen mbuma ya libumu eza nini eza bana oyo boti eza bana oyo boti kolemba mwana wana te continue kaka na koloba na kopesa conseil akoyoka koyina ye te il y a une différence entre discipline na entre kolobela mwana entre dialogue puisque discipline eza dialogue te eloko bapara ebele baishwa na sa moi ezali dialogue entre bango na bana okomona mwana amela mama te amela papa te mwana akoma indépendant eza nde moko mpe na makambo na Nzambe ebele ya bato baye na église baishwa pourquoi parce que bamela Nzambe te parce que bayokola lolenge Nzambe asalaka na mutu te parce que balingaka ndeke bamimema na lolenge na bango moko
or que makambo na Nzambe eza na système. Eza na système nango. Soki nga na koyokola makambo na Nzambe na mobimba nango te. Un jour yo mutu nazo formé okotombokela nga pe. Mieux faut na sala pe fort. Ya ke bawo ba forma ngai. Même ata baza malamu te. Même ata baza malamu. Mais il faut nga na mela bango. Nandi mela bango. Po te lobi na ngai pesa la meilleure. Et loko isala kete ba tebele ba isho na makambo na Nzambe. C'est parce que ba tombokela bawo ba forma bango. Mieux papa na yo, anyokola yo, atuka yo. Mais yo ko répliquer te. Pourquoi? Parce que tant que yo ko répliquer, ozo botape, ozo former pe, un jour papa la ko tombokela nga pona nini, puisque nga na tombokela ba ba former na makambo na Nzambe. Puisque nga itango na tombo na changer kombo ya seka. Pas question na ko changer kombo ya seka par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Et l'on peut s'en accabater bon ezande lolendo. Ezande ko pena makambo na Nzambe. Nzambe so ki abandi ko sala na mutu. O bandi ko tomba mamuko comme célèbre, o changer langage. Te. Kanisa bisika Nzamba banda na yo bandeko. Kanisa bisika Nzamba banda na yo. Kanisa. Combien de personnes les lots bawa baza humilié na mokili à cause à kopoya ko Nzambe na première position. Baza combien? Baza combien? Bien aimé dans le Seigneur, mutu nyonso na mokili azalaka na mabene pe na malamu na ye. Tala Nzambe azotinda pasi na ndako ya David, na vie ya David. Kaka Nzambe moko wana azo se repartir lisusu. C'est que na ba vie na biso to sala ke fort ya ko sala malamu, to sala ke fort ya ko sala malamu. To sala ke fort. Biso batu to yebi makambo na Nzambe to ete bawe balembi. Kolingate na vie na yo tia tembe na wole bazote ya yo. Kolingate na vie na yo mabe na yo zo pakola ngo mafuta po ete koma malamu. Il faut faire beaucoup d'attention. Nanya yebiso kenyo si yo sala kezala ka malamu. Eza Nzambe to eza yo moko. Eza na batu ba chatembe na bisiko bakoko chatembe te. Effort ngana sala kana fina ngana ministère na ngai. Eza yake. Aucun jour natika na ko discuter na père spirituel na ngai te. Pona nini? Aza muta consacra nga assemblée na ngai. Eloko na soki na ko ignorer yango, même Satana akoya koloba ke José te yakabatu. Mais na tango yo izo ignorer eloko bawo bakola na sima bako okote ya bango nini? Lobaka ka soki na simbi magie. Ndena côté bilu na ignorance. Puisqu'il y a des pasteurs, puisqu'il y a côté vérité, à jour de Dieu, pour que bandimba mon spécial. Ndabisi ba pasteur rebelle ba Yeshua. Ba pambola makate ba tambola kana ba malédiction. Ya ba père spirituel na bango ba tambola kana malédiction. Ya ba papa de ya ba to ba lakisa ba makambo na Nzambe. Ezande moko pe na ba na Nzambe belé. Ofani na ndako no lié fufu esili. Okozwa lisolo basai na Nzambe tia na sepo na nini. Okokotsa makala moto na ndako na yo pona nini. Yo moko miyebika kozala kana vie de priorité. Tikala ko bete amfutuma ya mutu moko ko bimisa na munoko. Ekoki ko panzana na vie na yo pe na ndako na yo. Oyebi bitumba na yo koma ezalaka. Même ata soki nga na zamabe, mais pourquoi Nzamba benga ngai? Même ata soki yo zamabe, mwana wana lobike mama zalaka mabaza la kanda, mama zalaka méchante. Mais pourquoi botaka ye, pourquoi Nzamba pesa ko mwana wana? C'est que mwana wana zalaka ya yo. C'est que papa wana azalaka ya yo.
ba changer papa te tolobaka na monoko moko ke non tant tu es nachechi le mena ça veut dire quoi? C'est-à-dire quoi? Papa na yo atazakoka azaka papa na yo toko ongisa makambo na Nzambe na poto bisika mutu mususu azola na pongi yo telema yaka prière Offandi, rien ne marche pas. Benga, même à Tana marié le koleka yote, même à Tana le baka anglais le kona yote, même à Tana le baka français le kona yote. Senga ne fils que sagesse. Comme ça la yomo comme si c'était que te, roi Salomon te. Comme ça la yomo comme bongo te. Ce que ça qui bongo sengela qui zambe, aponela Yesu bisika ya kopotama. Atendo kopotama na maternité oye tongoma na bamendele. Mais pourquoi Yesu akendaki kopotama na ndako ya bameme, ya salité ya solo? C'est que mutu nyonso na vie na ye azalaka na bisika oyo abebisaka pa bongisaka. Tango amoni ke Yesu abotami bisika ya salité, akende kofanda wapi? Na lolo. Est-ce que ngana toza na lolo? C'est-à-dire que bisika yo koki kopebisa soki obongisi na Nzambe, Nzambe ko séparer yo na mabe. Nzambe ko séparer yo na souffrance. Nzambe ko sala yo lembo. Le discernement des œuvres diaboliques. Linga na fina yo discernaka. Eza na nzembo moko. Bande komoko bayemba. Je ne sais pas ce qui beaucoup pesa encore 5 minutes au landango. Tozo kutana na mboka na biso toza na minéraux, toza na baor, toza na diamant, toza na biloko ebele. Mozo kutana ke toza premier kaka pays à souffrir. Tolanda nzembo oyo. Landa nzembo tina suka. Eza matei ya mopimbezo le kawana. Alléluia. Alléluia.
Est-ce que Olandi Zembo est bien? Zembo lobi popopo bochaki tembe. Mai ezangi mbisite. Zamba ezangi banyamate. Mais pourquoi tozo le yangote? Parce que tochaki tembe. Basali na Zambe bakote ya katango nyonso. Totanga ka Bible tango nyonso. Mais pourquoi basi na biso so changer te? Pona nini? Mbule lokaka. Biloko soki ezokomela biso te, c'est parce que totya tembe. Ezala bato mosusu po ete babonga na vie, po ete ozwa vie meilleure. Il faut ondima o bazoteya yo. Il faut ondima brisement. Sans brisement na vie ya mwana Nzambe, vie na yo kobonga te. Il faut ondima brisement. Yesu abandonne à échec. Akenda na élévation. Biso pe il faut to banda na brisement. Donc il ne peut na réussite. Soko kondima mote, okotika na koritsiri te. Ezala basali na Nzambe. Ezala yo mwana Nzambe, il faut ndima brisement. Sans brisement kati na vie na yo okobonga te bandeko. Okobanda ka kosambela. Okoloba ke pasteur asile nguya, mais yo moko chaka tembe. Na basali na Zambo landaka na Facebook, na basali na Zambo landaka na YouTube. O chaka tembe. O minimizaka. Par na Zambe zalaka kati na yote. Papa Sirse na nferise wana to sa la prière. 1 Chronique 21. Retire maintenant ta main. 19. Retire maintenant ta main. L'ange de l'Éternel s'éteignait près de l'air de Honor, les Jébusien. David leva les yeux et vit l'ange de l'Éternel s'éteignant entre la terre et le ciel et ayant à la main son épée. Nuée tournée contre Jérusalem. Alors David et les anciens couverts de sacs tombèrent sur leur visage. David qui n'a pas ancien naïe. Balati saki bazue longi basalini batena se ezala makambu ezala manamokili aw oyo Zamba sa bongisa déjà oyo Zamba sa préparaki même oyo ba épidémie oyo bimi oyo Zamba sa bongisa kiango ekokoma pe na mususu na mokili aw tanke yo za vu ekolekela mayele na yo ya épidémie eza moke okola moka po oyo ki meuble ya baninga na yo e pazani eziki. On a beaucoup de tongo yoke mituka 5. Et c'est l'accident. Tourbillon et yango. Tornade et yango. Donc c'est la makambu mususu yo Zamba so préparé na mukiliawa. Oyo batu so ki babongo limité mate. Ba komikuta ba kufi ba keli felo. Puisque à part vie ou tozo menenga na yo. Vie chrétienne, vie ya Zamba za lola. Vie ya Zamba za lola. Lelo tozo kuta mana moi to leli passe. Mais l'ifelo le ki moi bandeko. Bimana distraction l'ifelo le ki moi. Sambala na tongo ya lelo. Zamba lobela yo nini. Okobanda ko sala avant que azwa amana yo. Bako diko kata yo loboko bien aimé. Loboko ezanzote polaka. Loboko ezanzote polaka. Mais oyo polaka te eza esprit ya moto. Esprit ya mutu ezalaka éternel. Esprit ya mutu ekufaka te. Oya bandoki banyokola ke eza nzoto na yo. Eza esprit te. Kolo esprit azwaka. Arekiperaka yango. Sko esprit wana oyo Zamba rekiperaka yango nde bazonyokola yo na bomoi. Yango nde ozotambola ofandi awo. Mais esprit wana bakanjango na se ya mai. Yango ndezo sambelo za ao esprit wana bakanjango na kati na Zamba. Jusqu'à présent etikala ko yeba tena ya kanga esprit na yo pena ya lokaka yo nazala posa esprit na yo fungoma elamba ya mwindo longo na miso osambela oyeba nanya lokaka yo même ato bela kate mais za na bisika bakanga yo
bazo c'est la date coca. Bible pas. Dans Acte chapitre 12, je pense si j'ai une bonne mémoire, c'est Acte 12 papa. Faire le même temps, version vers le même temps. C'est Acte 12, n'a habité. Acte chapitre 12, verset 1. C'est Acte chapitre 12, verset 1 jusqu'à 8. Vers le même temps, le roi Hérode s'est mis à maltraiter. Vers le même temps, le roi Hérode s'est mis à maltraiter qui? Quelques membres de l'église. Quelques membres de l'église. Ah, bah le but est qu'Hérode a tellement à Kangi Bapakano, Banjimi, Banana Zambe, Banana Zambe, Maman, Papa, Nekonangai, Okendaka Musala, Hérode a sa tellement na yo. Azoluka bisika nini ya kotambuso na mai na misu bandeko. Oyo azotambo na mai na misu lelo ayibakite ka kotambo na mai na misu. Oyo azobela lelo ayibakite ka kobela lelo. Asaliki nini papa, il fit quoi? Et fit mourir par l'épée Jacques, frère de Jean. Azu Jacques ndeko ya Jean Staline abomi. Pourquoi abomaki ndeko ya Jean? Voyons quoi? Que cela était agréable. Encore Pierre. C'était pendant les jours des pains sans levain. Après l'avoir saisi, il est mis sous la garde des gardes escortés. Et 4 soldats chacune. Avec l'intention de faire comparaître devant le peuple après la Pâque. Pierre donc étant gardé dans la prison, et l'église ne cessait d'adresser. Église, nazala posa ngai nasambela pona lelo na tongo ya lelo molimo na yo fungwa bisika na kandi yango nazala posa vina yo fungwa na tongo ya lelo telema likolo to sambela. Ozo pambola Nzambe pona liloba oyo. Pese merci ebise oza alpha poza omega. Kumisama pona liloba oyo to sambe na kombo na Yesu. Ça la prière, bien aimé, ça la prière. Pambola Nzambe, Pambola Nzambe. Pambola Nzambe, bien aimé, Pambola Nzambe. Ça la prière, bien aimé, ça la prière. Ça la prière, bien aimé, Sambela, Sambela. Ozo sala prière, ozo yebisa Nzambe ete bisika esprit na ngai ekangami bauti kotalisa biso likambo ya molimo ya moto. Bimisa molimo na ngai bisika ekangami ezala na se ya mai. Molimo ya bana na ngai, ya mobali na ngai, ya mwasi na ngai, ya fiancé na ngai. Bimisa ngo bisika ekangami to sambe na kombo na Yesu. C'est la prière, bien aimé, c'est la prière. C'est la prière, bien aimé, c'est la prière. C'est la prière, c'est la prière. Ozo sambe la bien aimé, c'est la prière.
Zambe bisika molimo nange tangami zambe na lolo. Bisika esprit nange tangami papa. Bisika molimo nange tangami. Atana se ya mai. Atana se ya mapele. Priez, bien aimé, priez. Priez. Oh, Yahweh. Zambe na bomo. Zambe na bomo. Molimo nange bisika tangami papa ebima. Molimo nanga bisketa ngabye bima. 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 Dans le nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu, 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 na kombo na Yesu. Par le nom puissant de Jésus, ça la prière, bien aimé, ça la prière. Ça la prière. Na kombo na Yesu, par le nom puissant de Jésus, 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 par le nom puissant de Jésus. Aujourd'hui, nous allons la prière. Bisika nyonso bakangi na prison satanique, bisika bakangi na prison diabolique, bisika bakangi ndako na se ya mai, moto na zambe kita na se ya mai ekauka, ekita na zamba, zambe panza netumbama, to zambe na komba na la prière, par la puissance, prière, ça la prière, bien aimé, ça la prière, C'est la prière, Nasema mai, nasema pele, nasema pele, nasema pele, nasema pele. C'est la prière, bien aimé, c'est la prière. Notre amis qui tape, notre ami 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 qui tape. Nasema mai, nakata zamba, nakati na zamba, na forêt équatoriale, esprit nange pima, par le nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Simba ofrande nuna maboko, simba ofrande. Simba ofrande. Ozo kende kosaka na ofrande na yo. Ozo bisazamba ofrande o ebongwa na makala moto na kaya bandoki. Simba ofrande. Tango ozo simba zongi likolo, telemi likolo. Sala noki pesa na kaka 5 minutes aussi sa prière. Sala prière bien aimé tellement soko siliso temi likolo. Ozo sala prière. Offrande na yo ebongwa na makala ya moto. Na kaya bangona to zambe na kombo na Yesu. Offrande ngebongwa na mungu. Nakaya bandoki, nakaya banganga. Kama na ngai tena kombo na Yesu. Par le nom puissant de Jésus, la kombo na Yesu, par le nom puissant de Jésus, le frère de Bonga na mundu na kaya bandoki, la kombo na Yesu. Bien-aimé, nazana besoin à 5 personnes qui besoin.
nasambela bango Nzambe ayebisi Moïse Zwa Josué Ozo oyo kutemi kati na yo otia kati na Josué mwana ya Nun nazana besoin ya kendazo oyo eza kati na ngai oyo Nzambe apesanga natia kati na yo epanza na kati na libota na yo epanza na kati na bana na yo epanza na vie na yo bien aimé liloba ebimaka pamba te touti koyoka nzembo ya popopo totiaki tembe $50 leka liboso même engagement nasambele na yo Sambo ya longo na kokufa liboso na yo bandake bato mosusu bazomijembika bazokufa bazomela poison na eglise awa Nzambe abikisi motu moko na poison $50 bien aimé nazosambelela yo losambo epolaka te esalaka mosala du lundi à samedi du lundi à vendredi ezala motu moko abatelaka yo mama ezala motu moko abatelaka yo papa ezala motu moko abatelaka bana ntango batikalaka ezala motu moko atiaka bana na yo maîtrise de soi bayokela yo ah je vois nani akoki komona pizoli ya miso na yo nani akoki komona pasi ekutami na motema na po etasunga yo keneme biloko ya mokili ebikisaka fi ya motu $50 okondima kopesa ekoki kolongola liwa na age ya 50 mpo na yo ekoki kolongola liwa na age ya 20 mpo na yo ekoki kolongola liwa liboso ya bana oyo boti oriska na kobota mpona koya poto oya na mawa na Nzambe otika combien de personnes na village otika combien de personnes na Congo $50 c'est quoi akosaka te akosaka te bien mabongwani te nazana besoin opusa nao soko otikali wana charge oza nango eleki Nzambe na nguya te mosala na Nzambe etambolaka toujours kaka na mbongo bisiko oza wana Nzambe alobeli na nzela matoi mungoko moko olobi olia wana sambele mosusu elobi oza na mbongo te mosusu elobi outi kofuta ndako te nazala makasi te kotala te mabenga na ngai bisika yo telebi awo tozosimba na maboko tozosala alliance tozoyebisa Nzambe alliance yo osala na José ebongwana mpe alliance na ngai kati na mboko États-Unis natikala koeshue te tosambe na kombo na Yesu Kristo par le puissant de Jésus alliance yo Nzambe yo osala na ngai papa kolo na bikama na lingete na transmettre yawe alliance oyo Nzambe kati na bana na tongo ya lelo oh Jehova François Mutongo a échoué te evêque moko na échoué te ngape José na ko échoué te Nzambe ya seka mokokisi na bilaka kokisa bilaka na vie na bango Nzambe bazwi mosalo en charge kati na mboka oyo Jehova Rapha le lion de la tribu de Juda mokokisi na bilaka kokisa bilaka no likolo na bango Nzambe haleluya même soko okuta mpe na $20 $30 pusa na bien na sambelela yo pusa na sambelo même soko kozwa engagement après prier le bike papa bole kananda ou bien dimanche prochain nazana posa mutu nyonso abima na lipango yao bien aimé faites attention église ezana ba promesse nango église ezana ba promesse bandeko église ezana ba promesse tobandi aseka kalembelembe ya papa nanga voici l'homme na lokolela numéro 100 côté ya Sumba Zigida bien aimé église wana ezalaki sans forme mais ba prophète balobi ke boko comme église de référence naza témoin natamboli na papa wana nafandi na ye na lie na ye namoni ndenge Nzambe azosala na ye eza lolenge moko mpe nanga ekokoma histoire meme mpo na yo nazoloba ke nga na koeshue te yo mpo koeshue te na mboko bopesaka confiance bandeko eza na bato bakoloba ke Jésus asimbikisi kanga misu nazosambelela yo kopesanga mokongo teo pardon kakilanga motema teo natondi napostana yo mokolo nanga ata natangwa pasi bambongi to minyoko namona
yo bambonge tomnyoko nambuna saruteo katabai basinga kambai bakangeli ndani chananganya namumistake katayolala kana salon babenga yo Salomon elitefana yawe ezala yo moto oleki liboso atembeka na pambola yo naza na besoin moto nyonso abima na protection na nga na ntongo ya lelo toza na besoin bato bapambolama leka liboso leka liboso na sambelo na yo leka liboso c'est le supérieur qui bénit leka mpe tia ofrande na yo ordinaire na